Bon déjeuner de ce matin. Bonjour, bonjour, bon déjeuner, bon service, bon matin. Boboto bonde konakacha mabota na bino, bon déjeuner de ce matin. Voilà, bande konanga, bon déjeuner. Voilà. Bon déjeuner de ce matin. Moi, kopa ti, moi, kopa café. Et ça va bien. Nakatia mabota na bino. Boboto bondeko kimia ezala. Voilà, tozana ba période à ba fête, en tout cas. Bonne fête na ba famille, bonne fête des familles. Et puis semaine autre na ba Noël, en tout cas joyeux Noël à tout le monde. Joyeux Noël, vraiment joyeux Noël. Binonion surtout ba joyeux Noël bisika bozali. Boboto bondeko ezana mabota na bino. Ba shalom na ba homme de Dieu, ba chantre de l'Éternel. Boboto vraiment bondeko kimia na katia bandako. Voilà bandeko nanga toye to solo la momuke et ozala bien makasi to solo la makambo ya bana. Vraiment makambo ya bana et puis makambo ezolinge epelisa moto na période oyo na réseaux sociaux. Ngai na ye lelo en tant que pompière ya ko moto wana moto ekufa yango nazo ko sensibiliser bino nyonso obolanda la danoise bo partager vidéo partout place nyonso zali kanga munoko na makambo oyo ya Fally Niki Nana soko ko sepela na nzembo ya VIP yoka nzembo wana eza nzembo moko ya kitoko makasi o eza kisuki mibali na biso bayoki yango bakopesa biso valeur a mwasi kolanda kimbanda ya mutu te yoka maloba nde maloba ya bongo tolingaka na banzembo oleba maloba ya insalite alors tango nzembo wana ebimi olebo yoka maloba wana mibali na biso bayoka maloba wana basalela maloba wana okomona biso nyonso tokoleka ba fête kitoko na kati ya bandako mais bolingi boya ko salir yango boya ko bebisa yango peuple ifazaka toujours na souffrance congolais faut les kara toujours na ba difficulté place nyonso azali à cause de la l'aise. Alors bande konanga bo benga te na ba émission pour na bo intoxiquer likambo soko ko benga pesa kimia likambo elala parce que ba yebani bazo komi ko luka batu na ba réseaux sociaux pour na ba lekisa bango na bonne année nani ya koleka na Noël oyo na makambo ya Niki makambo ya Niki ekotisa batu na se ya mabele mwana mwasi wana ayebi eloko nini ye batinda ya za sirène côté ya réseaux sociaux ayaka kozwaka batu il y a pas longtemps baloti ndoto awa chroniqueuse moko akufi baza ko bomba kombo na ye boyoki ndoto wana te boyoki likambo wana te ayeli biso su likambo mbalo toza mayele tolingi na biso biloko wana te a traiter biloko na ye na famille na ye eza likambo ya famille eza likambo ya bana na papa na bango eza likambo ya réseaux sociaux te basi babundela ye batu bakufa ekoki mbalo yo akende kobunda ye moko na famille na ye na kati bakende komona famille ya bafali balobela likambo ya bana wana etali biso te eloko pe to apporter na relation go ezate Niki azongani na Fally te kutu et au contraire et BBC et bomi batu bakei personne Angelica Kendala Buzoba oyo ale lelo lisusu batu musu bakufa ba avocat ba nani batu ebele bakote makambo bakufa alors siko lelo lisusu oye na lisula Niki na likambo na réseaux sociaux kende ko bunda kimbanda na yo moko tika batu o engagea mutu te yo réseaux sociaux nani yo futaka na fin du mois o ya kote la kayo sala presse na yo zwa ba caméra banini na yo babanda ko lobela kayo butu na moi ou bien sala groupe na yo ya batu
oyo babundelaka yo tika presse ekende kitoko tozwi kimia tozokenda biso bien yo ozwaka na basujet moko ezanga mutuna makolo ozomona vraiment ke Niki oza kolakisa biso ke oza mutu oza na problème na mutu okoki oza instable Niki oza stable te yango basi ebele baza instable te na mutu bazokotela yo mutu mpenza aza posé azwi maloba na yo depuis le début ti lelo aokotelo te aolobaki tala mama oyo ndenge azoteka bana napesi bambote ebele pasara tola babonane esika azali asololi kitoko na likambo oyo mpo na ye mutu ayaka na likambo oyo asololi yango très bien. Comment maman oyo aza na bolingo na bana na ye na période ya ba fête bana wana ya biso baza lokola biso te ke tolobaka tokoli na biso tolie babona ne ebele tokomi kokata ba âge obandi kobanga soki mbula sike ye ozokola okomi okatakata ba âge mais bana wana bana na biso baza na kosepela baza na ba 21 ans ba 25 ans ba 30 ans ba âge onan bazokosa bango bambula te bango bosepela et bientôt c'est nazokokisa 30 ans nanga et bientôt na 25 ans aosepela osala ba fête. Ale bana wana bayebi ke Noël bana na yo basepelaka Noël basepelaka bonne année pona nini olingi obebisa vie na bango na période oyo faut la mama ya motema mabe bamsuku tuna période oyo mona bakufeli ndeko bakufeli mutu me bazo geler yango obi balobi tokunda avant bato bafete ba Noël na bango bafete bakota bonne année na bango na kimia toyokango na bato na ba fête na bato ebele alors que yo lingi obebisa vie ya bana na ona période o ekotikala bango na mutu ke tokotaka 2023 na pasi kofingama oyo wapi makambo oyo wapi mama ya ndenge nini ozali bato bazoluka bana bazozwa te mais bilo ba mama boza ba insensé bozozwa bana et puis bana ya ndenge nini bana ya kitoko koleka ba métis bana kitoko vraiment Niki oboti okobatela bana na ote obomba bango ozoko exposer bana boy na période ya mabe boy oye penza ozo koloba likolo ya eloko eza na tina te mobali na yo botani bana za chanteur ayembi nzembo na ye ekosala nini ayemba oka koyemba na kati kuna atie kombo na ote atie kombo bana na yo te fanda na yo bokola bana na yo faire play na bana na yo l'air ba problème ezalaki te to banda komona bana no na ba vacances na ba Dubai na ba wapi bazosaki vanta ya tata na bango nani asali ke bana na lelo babwakisa bango eza yo moko ya na réseaux sociaux lobi ke fallait azar papa moko responsable asalaka boya afutaka ndaku akotsa bana ne na ba école privée ezalaki kaka yo mutu atiaka o manzaka azalaki te mutu alakisa o munduki mpona oloba biloko wana azalaka te eza pe ebele na bamama ebele bokoya wana mobali nanga boye mobali nanga azaka boye mobali nanga asalaka nga boye lobi okobaluka eza malamu te soki mobali no asala bolamu ata moko loba yango eza bien eza bénédiction pour na bana na yo wana bawuti na kati ya nzoto tata wana tata moko te soki omoni tata boyi bana cela veut dire que mingi mama mutaza mabe ya exception ezangaka te mais soki omoni papa bwaki bana soit comportement ya mama zosepela nango te tango so ofingaka ye te mais oza mama moko komi kindumba ozobima na bakamarade na ye ozobima na bato alingaka te na kala banda kopekisa yo okomi osalela biloko wana oyo abandaka kopekisa yo ntango bozaka na libala akokima yo na bana na yo bana basala bango te mpo na tata bana bazalaka ya mama papa za facile nga na mwana mwasi mobo abenganga
papa na bango akomi lelo na ba 80 ans papa mbongo ake kobala mwana mwasi moko 40 ans mwana mwasi naza veuve akei kosala testament ya biloko ne nyonso pona bana ya mwasi wana o ya boti na mwasi wana te siko oko juger papa wana ndeni bana basali eloko te bakabwani na mwasi na ya mukolo mwasi na komi na ba 72 ans aboye ake kobala mwana muke et puis a dévier héritage bazo comprendre o comprendre ndeni wana bokolobela ngoni est-ce que nikaza na ba bébé na kacha bandako o bazana besoin ba pampers ba couche tangu bana na bazana na besoin ba pampers ba couche ba nini ba miliki to yoka nikite réseaux sociaux pezalaki to yoka yote tangu bana ba koli ba kope ko débrouiller bango moko fallait azali banga te tshela mwana ye wana kufi atike lokote ndako ni balakisa biso ya fali bakangi photo kenda ka fali yango ya tongi ya munene azana château azana boy ndenge to mona ta bandaka ba wera bandaka ba jibe nana na mona ndaka fali te emso ko mwa pa kufi lelo akufi locataire bo mona ka mutana mbongo ngo bo mona kango bo mona mona maboko bazo compter bo mona banque na ye statement na ye yango e bimi ya banque fali azana ba 1 azana milliardaire boko boma na pamba bazana ba contrat na bango na ba monde de ténèbres soki yoniki optikaka eloko na yo moko epa ya fali o lelo ke eloko wana yango nde fali andindi kende kozwa ngo ndenge opeselaki ye koya nango na réseaux sociaux te osalelaka biso ba scénario eza kitoko te tela bana na yo kitoko boti bazofinga bango baluki misu eza bien bati bakomi kofinga na biloko tomonaka te mpo nani ozofingisa bana na yo yaka yo moko na réseaux sociaux yaka kosala badélire mweki mbanda na yo ke lingaka fali ke boye na boye betika kotia bana na kati yo zaki na zemi ya pas longtemps awa ya fali bongo lelo lobi bana na papa na bango za depuis kala banda soki 20 ans bazaka ba orphelin ozo mona te ke mutu na yo za na problème bino bato bozo kokota na bikota kota bozo mona te ke mwasi wana za na problème akomema bino na liwa mbaloyo bino bato bobengaka mutu bokokufa ba youtubers te bino bato bamingongo na bino kofinga partout bino mutu bokotika bana na bino pona makambo afali bokotaka makambo ba musicien wana te baza bato soki ozokota ngo ozotia ngo pena na chaîne no bafingaka cela veut dire oza na état d'âme ya mabe banda koluka nzambe banda kosinterroger okotika chaîne na yo te bato babenga mpona bafinga niki mpona bafinga nana bafinga fali cela veut dire que yo oza na état d'âme ya malamu te so oza na état d'âme ya bien okoya mpenza ozongi na raison olobi ke no makambo eza yanga te makambo elingaka koboma bato ebele makambo ekotisa bato na prison emilisa bato ba poison pourquoi bolingi bozongisa ngo na période oyo pourquoi bokoganye nini mwasi nyonso tu soki akaboyi na mobali na ye soki aboyi korespecte mobali wana akobwaka bana akobwaka bana awa na poto ou bien na mondo toza lelo na ntango akala papa bazanga na pouvoir aye abotoli mama bana mama okende kopesa bana papa parce que aza na mbongo te awa na poto mbongo bazopesa yo boya bana o basopesi yo ndako ya monene soki mpe oza na mwana handicapé awa na Londres basombeli na voiture na bana bahandicapé bamama bakoma kowelela bango bana bizengi na kala pe mwana kizengi boye kobwaka epa tata na ye obi obwaki na hôpital lelo bato ku baolinga babota bana kizengi ezopesa mituka ezopesa bandako ezopesa biloko ale yo ntango bana na bazalaki mikie mpona ozwaka bango te oke kotikela bango fali na kisasa okangi bana na yo ongwanzomi mbongo olie mbongo lelo bana bakoli
ale obandi koya kosala bapetage parce que oyebi te okozwa su wapi ke oluka mosala mosala eza ebele okosala mpe kindumba eza mosala okokende koyiba kezongela basheke sala okosala parce que nga nazomona te soki ozalaki mwana okoli bien yo kobota na fali te nga mwana ngai soki akebota na fali me nakolela vi mobimba na oloba na rate éducation mwana na nga yo kobota na fali ozomona ngo eza grave eza ke sans eza moto azobota na bamusicien wana aza na éducation te arate éducation na famille na bango moi mama oyo mwana akoli na éducation bien ke kobota na musicien ya Congo non akende kobala bibalabala bato ba théâtre bato ya boye rate éducation Congolais pourquoi banti-valeur musique soko ekangama na poto eza mpona baniki lelo bosepela bana biso bazo ya diplôme ka bato babebisaka bavie eza bafali bango bagroupe na bango bazoya bazosente bana en désordre bazozozwa bato bazobalabala bazoluka mikanda lelo babandi kobetela bango maboko Congolais couple mabe mwana mabe niki nana aza mpe mwana mabe akoli nde ye nini boyela biso azalaka ndumba azalaka boye ale biloko ya bongo banti-valeur yango nde bokumisa mpo baza na mbongo mpo na fali akomi na mbongo alongwe anti-valeur akomi na mpona aza na mbongo non soki mpenza bana na bino mpe balandaka bino soki bano bayebi ke musique ekangama mpona boyeboye ale bamonake bino mo mpe bokumisa lisusu basi bana oyo babebisa mitu na bango oyo basalaki musique ekangama oyo bato monake bazotambola bien te kasi bana yango baresultat kasi bana ya nikite bana niki nde baresultat ya bato bakanga musique Congolais bobosana noki botika bato bafete bonane kitoko di botika bana wana baza innocente balingaka te babotama na baunion ndenge wana ta mosusu batuna bango balingaka baboya botika bana wana eza fête des enfants bana nyonso tu memi babola memi banani basepela na bonane basepelaka na Noël binzambi nde eye kosala biso ke to bando vivre ka na pasi na bandi ko chite balingi te kuba famille za nesengo toujours bakoya ko prophétiser makambo mabe maladie olingi bokufa Jésus abotamaka jour wana te bonya boye baye ko tia mawa c'est diabolique c'est satanique nzamba sala biso po to za nesengo na biso oko ko créer ba date sinon ndingo lingi date nanga o ngana célébrer kanini nanga c'est mon anniversaire boye na boye batu musupe kut bayebi mukolo babota mate mais atiango ka mukolo moko boye a fête anniversaire na ye parce que jour abota maka soki wapi soki nini bayebi na bango jour te mais a créer jour na ye même Mobutu akufaka yeba mukolo abota mate maman na biso bino na biso maman na bino baza ba jeune biso maman biso le so baza ki en vie le balge ba kokisata ba 90 est-ce que ba yeba place bazala ka oboto ba date banda ko bota mais il bande ko fêter toujours na été maman biso na nini na ba juillet fois sepela abitenga na bota maka période oyo to banda ko période ba konaka banguba na ba masango ande ko zane sengo na e. Pourquoi pas? Boye ko chama wana communauté. Ale batu babandi ko kipe lisu ba Noël te, baso kipe lisu ba bonne année te, et komi banda période wana bo kotisi batu na ba jeune minene. Pona bino bo zora ba mbongo, ale boye na mateya ya royaume des cieux ezate. Kaka ya mabala, deuxième bureau, troisième bureau, abota bana boye, asala boye, entre ta bino bat besoin na mateya wana, besoin ba famille recomposée, ce qui n'est pas acceptable na Bible,
maman si na divorcé koto yo yo moko bwaki bana koto bo sangani bandoki bozo ko bebisa communauté boya ko longola esengo oyo bato bakozana nango na période oyo nga na kotika na esengo na ngai etali bino oyo bokokota babuzoba oyo bokokota makambo afali fali ya kofete na ye Noël na ye ako aza lisu na pasi oyo amonaki wana na ndimi te mbalo ako accepte yango epi bokeba na bato surtout bato ya Kinshasa bokeba bokota na buzoba oyo te botika bato ya poto bokota te mbalo fali oyo akokangisa ye akokende musika bakopesa même batonga poison parce que mbala wana même ba contrat ya minene asignaka yango te arata bambongo ebele mpo na buzoba oyo mbala opposition azwi etali bino na yo mutu mungongo na yo partout koganga kofinga nana kofinga bana nana kofinga bana fali bandeko na ngai fali na nzoto ne na ba tatouage na ye bana ya niki eza na kati ya nzoto na ye alongoli yango te ayemba te azoyemba parce que aza mula alanga nzembo azo considérer mwasi aza na kati ya ndako en tout cas bandeko na nga eza pasi fali pe de ton côté yo pe zala papa moko responsable zala au-dessus ya biso basi zwa bana na yo nyonso ndenge moko oyo kobonga na vie oyebite donc voilà bino babota bino mibale fali na kombo suka yo za mwana suka mais nana ngo ayebaki na msuto kanisa ke yaya nde mutu akobongisa leki mais lelo yo mutu osimba famille lelo komi chef coutumier okomi donc mukonzi ya ekonda mobimba c'est toi donc kokabola te kolanda nikite azana problème ye mutu amemi bana na ye na erreur ye mutu asali tout biso bana balandaka biso ndoko iko manipuler bana nde tolingi contre ba papa fali ye bango ata bana ya nana wana soki nana lobi pe a manipuler bango contre yo akosala ngo tozalaka bato moko basi baza bato moko ba être moko ya bitema mabe soki mwasi aza ndoki donc ya kosakana te alors fali zala na motema ya bo papa ki pe bana na yo tina suka eza makila na yo alors bandeko nanga vraiment bandeko basi bosala attention bino bato bolinga ko respecter ba ex na bino te boyeba ki bozo maudire bana na bino bokomona ngo physiquement te mais spirituellement oyebite papa wana malobani azoloba tout à la place à olela bana wana tout à la place à olela bana wana baloba kangote akomona yakanisini aopimelanga bana tokota place à olela bana wana tokotala lobi ok ekomi problème ou bien bana ba baby ou bien yo kufi avant ou bien comme na maladie ya mutu dépression ou bana ngope osui elokote alors babota bana batumi bale soko lingo bota mwana yo moko kende batio mwana ok osombi ba super batio o décider mais tango linga ko sangisa nzoto na moto o bota na ye na mwana wana mama sala attention komona ka physique te kozala ka gros doté monde spirituel ezali bon attendez salut lelo na bandi musala moi retard na zi temps vraiment ya kosola na bino bonne année et joyeux Noël so sona osomba ba cadeau te c'est le moment kende kosombela bana no ba cadeau tika babisale la pamba wana o bokomi nango na binzambi na bino boko ya ko bela ba tension ba maladie ebele pour rien trop de soucis talaka bando koma na ba prière wana ya lukuta ba pasteur escroc tanengo vina ebeba tanande koma souci chaque jour bazo prophétiser kama bena mabe ba problème si problème tala biso toza biso lesengo na nzambe o akelanga mukola akelanga ngamuko akelanga na intermédiaire na ka Jésus Christ de Nazareth bato nyonso batika luvunu na beno abona tande salut love bye bye.